Merci pour les consommateurs. Merci beaucoup. Continuez à encourager Inos et continuez de nous encourager. Merci. Inos? En tout cas, voilà, c'est une expérience que je pense toujours que c'est. Savoir à Inos B a fait de lui ce qu'il est aujourd'hui. Inos B a fait une tournée américaine sans les médias congolais. Inos B, toute l'année, a sali ba carrière, ba performance naye, sans suivi, sans apport ya médias na biso ba congolais, sans médias congolais. Mais il a fait des choses grandioses au Congo. Il a fait des choses grandioses na musique ya Congo. Mais aujourd'hui, bokomi ko comparer Inos B, bokomi ko traiter que azamutu azako sala ba promotion na TikTok. Nani mutu apekisi bino bo sala promotion na TikTok? Bino bandeko bolobela ka Fally. À un moment donné, soyons des humains. Inos B fait de la bonne musique comme Fally Ipupa. Ce sont tous des frères, des affaires congolais. Il faut la fierté de la musique congolaise. Fally azui jeni soki jeni soki o mwasi moko ya noir boy ya congolaise abina binaka. Fally chaque jour azana TikTok na au moment où je fais la vidéo ici, Fally azana Facebook azako bina bina pona kusala promotion ba nzembo na ye. Et puis à part makambu Fally azo sala na ba TikTok na ba Facebook, tozomona ba chroniqueur ya Congo bazo lobela kae toujours positivement. Mais Inos B qui s'est méfié na ba polémique inutile qui ne fait que amener des médisances contre lui, à se méfier na ba chroniqueur nyonso ya Congo pour na ko sala marketing na promotion na ye personnel si les plateformes ya OEPSML EPSMLIE. Bokomi kotre kolobaki Inos B azo sala ba émission azo sala ba promotion na TikTok. Et puis ça fait quoi? TikTok ba tiango wana pona nini? Eza pona ba publicité, pona divertissement. Soki Inos B il utilise na ba fin na ye propre et puis il le fait bien. Ça vous dérange à quoi? Ça vous dérange à quoi? Pourquoi soki Inos B azo sala likambo bozo mona ki za bien, il faut boya ko démystifier ko sala on dirait que yango za mabe. Mais ce qu'il fallait à sali yango, c'est normal. Ngana koloba jamais, donc nasina lobaki jamais, plus jamais, ce qui na moni makambo ya bien na musique ya Congo, na ko kobeta yango kara, na ko sala yango, na ko sala yango te. Fally eloko na lobaki na émission moko ya lobby. Fally il fait sa promotion à sa manière. Ba place tozo mona Fally pour pas okende. Sans que ba invité ye, aza komi me maye moko. Oui, biso na Congo toza koloba. Aza mutu moko aluka lokumu. Aza, oui, na plan moko boy aza kolukisa lokumu. Mais na po angle mousu soki totale yango. Est-ce que aza komi te kate? Aza koluka ba opportunité te? Aza kosala yango? Tozo mona yango wapi na ba réseaux sociaux. Inos B, telemake Congolais alingaka ba prouesse ya Inos B te. Nyoso Inos B asalaka. Il faut pas critiquer yango. Inos B azale ko lobela makambu ya ba ADS, ba fingi to fingi Inos B. Fally azo salela yango. Mais c'est normal pour na Fally. Lelo Inos B atiki makambu ba ADS. Malgré ça, aza numéro 1 na ba minute ba baza ko tala mingi. Nzembo na ye eza na 1 mois, eza na plus de 4 millions de vues. Fally bimisaki avaye mais aza ko traîner na 3 millions 400. Qui se fait mieux?
mutu oyo azana public ya ba azana youtubeur ya ba congolais bazolo belaye azana 3 400 000 mais mutu oyo azana ba youtubeur congolais te mais azana plus de 4 000 000 qui fait mieux. Est-ce que ba youtubeur congolais bazako sali sa promotion ya Congo ou ba musicien ou bazako détruire ponanga les youtubeurs congolais ils sont en train de détruire la musique congolaise. C'est mieux choix oyo inosbi azui ya ko inviter ba polémique ya ba youtubeur congolais et puis à se focaliser na makambu o eza important na musique et pe na carrière na ye. Awa kala mingi te tomona ki bambu talika suba komi kofinga komena se rebu. Inosbi na anokeka repondi na ba insulte na bino. Abo bandi koloba azako sale la ba TikTok neti promosyo bozako kritike bozako finga ye. Ako répondre pe binote puisque eza plateforme ya marketing. Tellement que les Congolais ne réfléchit pas bien. Mutu lokola Jay-Z, mutu lokola Beyoncé, azako bimisa nzembo. Mais eleki na ADS pendant temps sur 3 semaines ezako leka na ba ADS, Google ADS, chaque jour kolakisa couleur ya banzembo azako bimisa. Plus de 4-3 minutes tozomona Beyoncé penzaza na nini na ba Google ADS. Pona ba Amerike bozomona ngo normal. Soki inosubia saleli yango boza kufinga ye boza kukritike ye. Pour moi eloko la izako sala nga pasi. Kwa mwana mtu lokola ndeko na biso, frere na biso inosubi. Asala miziki na ye, abanda ko, azobanga kusale la ba Google ADS po ba kongole ba koloba. Cher inosubi, kati feta miziki te ne le fe pa pour bato ba kukritike. Ti le fe pour toi, quand tu fais le marketing, eza marketing na yo, ça fait quoi ce qui osale li Google ADS? C'est pour ton bien, eza pour na ko propulser musique na yo. Ba ou ba critiquer. Ce qui osana ta ou kene na TikTok 200 000 fois par jour, inos bi sala yango, ce qui eko contribuer na promotion ya musique na yo, sala yango, koyoka batu yo te. Soki ozana plateforme mususu, ba plateforme ya Sikekon, ba Vimeo, ba Twitch, soki ozana mwaya wokota kuna, kende kuna, kosala promosha ba ya kariere na yo inosbi. Koyoka batu oyo te, batu oyo bafani na Kongo, afani na Kin, panda toutes les, soki plus de 20 ans, 30 ans zaka na mplase moko. Lui aza, mutu wana aza kaka konekte na makambozo leka na mboka wana. Soki ya kena chombo kaka, yaba minute ya bako konte azo tala tala epoye ko memela bino banalize moko bidon yo inosbi oza mutu evolue omona makambo deja na musika makambo zo sale la biso na Kongo ba kongole bele nano basali yangote yo zo kende kokuta na ba star ya minene minene na ya poto ya etazini na age na yo o bato bele basala yangote batika la jamais kolobela makambo wana. Mais c'est aujourd'hui ils se prennent comme des donneurs de leçons. Baya kolobake yo ozo yo oza ozo kokama kambu ya promotion te ozo salango na TikTok soki inosubia sali na TikTok esali bino esubino wapi peza faso na ya kumemela makambu bino ba kongole boye boko sala promotion ni bosala tozo mona batu ebele baleka na ba class ya ba efasiki basala ba mark ba gestion marketing. Bazo sala nini na muziki ya Kongo? Bazo eloko te a part kofinga ba musicien kolukisa ba nombre de vues na ba YouTube au profit ya mutu moko boye kaka nde bozoyeba mais na ndenge ya musala boza zero yango na zoloba classe na biso ya Kongo eza na problème. Ba livre boza kosalela eza ba livre moko eza outdated eza ba livre ya jour te. Il faut ba bozwa ka ba édition ya sika boye ko la matière ba video na zo sala ba video ebele koyebisa ka batu il faut ko longwa na zone ya confort na yo po sala makambo ya sika okofanda ka na Congo boye panda so ikombe dane ole ko se cultiver zo esprit ata bino bozolo ba bozana mbongo boza ko leka na ba chaîne bozana mbongo bino bomi koki bozana makambo na bino nyoso bozo ka pe bapta ya okendeke ba mboka ebele ko kotala ndenge mboka eza kotambola. Kokeneka na poto te, eza na ba bazimba, ba Malawi, bazimba, eza na ba mboka oyo eza pe evolue na niveau ya Afrique. Boko kene na bino, boitala ndenge makambo eza kotambola. Congo ne se limite pa kaka na Kin. Mboka wana eza munene. Eza na batu ya Lubumbashi baza pena na evolution, na nini, na nini, na,
et carré moulé par rapport à Batouakine et Belé na connaissance. Batouakine, bazar ma connaissance et Belé. Tellement que Congolais est bourré na makambwa mike mike, bozolinga te ko s'épanouir mentalement. Et loko loko la TikTok. Soi boe bi moussala nango. Et zabi loko yaba, ya divertissement. Place à divertissement, mindele bazo même ba publicité na bango. Naba Instagram, mindele amène les propres publicités là-bas. Naba YouTube, naba Facebook. Si ka yo ozobanga ko mema publicité na yo na Facebook parce que batu ba koloba oko évoluer ndenge nini soko za ko vivre pona batu oko évoluer ndenge nini na zolo ba toujours bravo pona nga bravo a inosbi na grandeur na ye ko pesa batu leçon ya sika que on n'a pas besoin de vivre selo quelque pona ko sala makambo ya bien inosbi n'a pas besoin ko vivre le ko la bino ba youtuber po a évoluer il fait sa vie à sa manière. Oya kolinga ko lobelaye a lobelaye. Oya kolinga te etalie parce que toloba te aza kokutana na ba Jennifer Lopez. To kanga minoko, to sala sur dolere ya koyoka makambo ino sbite aza kokutana na ba Ben Affleck. Tolinga te azo kende parsi parla azo bimisa ba nzembu o eza ko binisa monde. Tolamuka. Lelo soto tuke na YouTube. Banzembo o ba generi ko ebimi mutu batalie mingi na juste pour le moment eza inosbi malgré que falaza na marché fer aza na marché nani kofi aza na marché inosbi a tapé bangonyo so likolo côté nombre de vie se boyo ki pe nzembo na ye eza nzembo moko éducative une chanson qui parle de conscience ya ba miyibi baza ko tambola wana ba miyibi baza na YouTube ba miyibi baza na makambo ebele na politique na ba école na ba université place nyonso apesi biso leçon et puis mutu ya boye omona ka batu bazangi soki bolobi ke botanga penda bokenda classe makambo ya inosbi fo bolobela kango pe avec respect puisque aza kosala quelque chose ya bien na musique na biso côté ba thème ya inosbi eza ba thème oyo ba papa ebele bazoko ka kosala yango te. Et loko bazoko ka mutu nyoso na Congo ezaka ka bolingo. Mezise ko banda na Kofi Fali ti soki wapi bango tu eza bolingo. Le seul mezise oza ko se débarquer na sije mususu et puis e accroché eza inosbi. Ayena ayope eza makamba bolingo te, Olandi eza bolingo te, Ozobeta mabe eza bolingo te, meme eza bolingo te, nini mortel 6 eza bolingo te. Oyepe na ndembo maboko milai eza bolingo te me aza ko cartonner me po ba misusu ba cartonner il faut bolingo ezala wana tellement ke bayibi ke mutu nyoso aza tante na koyoka makambo ya bolingo nyango moyo boyoka ka bateme na bango nyoso eza presque ndenge moko même amour me mutu aza ko imbango ba changer ba mo me kote ino subi boza ko mona c'est le seul musicien aza na caractère na différent na batu nyoso aza ko yemba ba nzembo oyo eza ko édiquer nation eza ko éduquer communauté et puis eza ba nzembo eza ko simba eza aza ko imposer yango na rythme moko bo ya kisika ya kiyé me komona batu e boza ko ya ko lobela makambo ino subi bozolo bango c'est comme si boza ko comprendre grandeur ya ino subi te bozo ye ba yango me bozo sala semblant ino subi aza formidable na makambo na ye. Inosbi aza musicien oyo nga chaque jour ba yebi makambu na ona lobela kapola ona lobela kapenda pona Inosbi ils le savent bien na lobaka c'était musicien ya ba créativité ebele ya ba improvisation eza Inosbi to zala ki ya wakaka pou toyoki ba na mutu ayeba ki akoya na makambu maboko milai mutu ata mon côté mais ayé na likambu moko bo etie na télévision to mo yé na vie awilo. Et loko moko bimi ya grave. Le loto za ko solola, nzembo za ko yana singilie, aza ko yana nzembo moko ya sika. Na vya libandi wana. Nzembo go ezo ya. Wana tolo olako loba meme ke inosbia za na nzembo ya sika, me bozo ke na ba fitilite ya pamba pamba. Bo partage video, bo like, bo commenter, so bo sepele nango. E loko na kusenga na bino toujours ba grief, boza la wana, boke ndege toujours kotala ka ba video ya Inosbi boke ndege ko like ko partager ba nzembo na ye tout a passé na ko remercier na bino ba griffe tout o boza ko sala misala pena na ndenge ko sakana te boza ko travailler d'arrache pied pona ko memela monde atie
ba vraie image ya inosbi ba réalité ya inosbi na na ndenge ya solo yango na opesa nanu mbote na ngai na ndeko na ngai Exaucé HD Melo TV na bino tout o boza ko sepela pe boza ko promouvoir valeur ya musique ya inosbi na kosuke lawa tokutanika na ba video oyekolanda.